Chers frères et sœurs dans le Seigneur, shalom. Je suis le pasteur Raphaël Voubou de l'église Crisco. Aujourd'hui, je suis dans la joie de vous arriver dans vos maisons où vous êtes confinés. Et aujourd'hui, dans le monde entier, on est en train de célébrer la journée de prière pour des vocations. Et nous voulons vous passer un message pour que vous ayez des éclaircissements sur la vocation. D'abord, la vocation, si nous allons dans le dictionnaire français, donc c'est un mouvement intérieur, un ressenti d'un appel de Dieu pour se consacrer à son travail. Ça, c'est la vocation. Et la vocation aussi, c'est, bon, nous pouvons aussi dire, c'est la fonction, la disposition que tu as, ou c'est le talent que tu as, le but, l'utilité même, de ta vie sur la terre, ou c'est la raison d'être de quelqu'un. Ça, c'est une vocation. Alors, la vocation est Zali Elokoyo et Utaka na kaka olali olamuki olobi voilà na komi mutu songolo. La vocation Ezali eloko yo, il faut yo o ressentir ango na kati na yo, o ressentir l'appel ya Nzambe na domaine wana ekomi vocation. La vocation, ce n'est pas une copie, ce n'est pas une tricherie, parce que omoni moto songolo asali eloko, asali likambo a réussir. Et yopé au ligne au copier. La vocation ezali ndengwanate. Na vie otozanango, ezalokola, nzambe atrasa, nzela ya moko na moko oye asengeli kolanda. Nenge tomonaka bato bakima kambango na terrain, basala banzela, yo tikala na nzela na yo, landa nzela na yo, sala effort. Pe okokoma na yo na esika oyo batia limite ke yo mutu nyonso akomaka. Alors, vocation ezali ko trichete, ezali ko kopiete, mais ezali na mokuse appel oyo Nzambe alansaka epai na moto avant même la fondation du monde. Donc ngai ndenge nazali awa, nazana vocation na ngai, yope ndeko ozana vocation na yo. Alors tolin kotanga na Biblia ndenge dans l'Ancien Testament ndenge Nzambe bengaka Thomas prophète Jérémie. Na mokanda ya Jérémie chapitre 1 na verset 5. Jérémie chapitre 1 verset 5 et coupé sa biso lumière toyeba malamu oyo tozali kobenga vocation. Alors Jérémie chapitre 1 verset 5, bon je préfère que to banda même na verset 4. Pablo bi, la parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots: avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Et avant que tu fusses sorti de son sein, je t'avais consacré, je t'avais établi prophète des nations. Voilà, awa ezali kolaksebiso clairement que Jérémie, avant akoma prophète, Nzambe ayebakaye
avant même la fondation du monde, avant Aza la konsi na libumu ya mama na ye, avant ye abotama. Donc Nzambe ayeba kiye, pe Nzambe deja aponela ye mosala oyo akoya kosala. Azala ki deja consacré. Donc la consécration eyaka avant même la naissance. Donc Jérémie azala ki deja na vocation, prophète des nations. Alors, mutu, na mukilio tozali, ayebake, avant ye abotama, Nzambe a pesaye vocation songolo, oyo ye asengeli kosala. Alors, inutile ya ku convoiter mosala ya moninga, inutile ya ku convoiter poste ya moninga, parce que oya yope ezali. Et peut-être ce que nous pouvons faire sur cette terre, toujours tant ya ko bondela pe ko tuna Nzambe vocation na ngai ezali nini, obenga ngai na mosala nini, pona nini ngai na ya na mukili oyo, utilité na ngai, raison na ngai d'être sur cette terre ezali nini. Tomoni awa Jérémie ndenge a Nzambe benga kiye pe a komisa kiye prophète des nations avant même la naissance. Alors, soki toke na Nouveau Testament, tokomona Paul na Romains chapitre 8, na verset, je préfère toba na verset 28, de mingi na verset 29, nde, eko pesa biso lumière mingi. Romains chapitre 8, verset 28. Nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Abalobito yebi nyonso, makambu nyonso, et ko concourir bobele na bolamu ya batu oyo balingi Nzambe. Batu oye abenga selon dessein na ye, selon plan na ye. Alors, na 29, car ceux qu'il a connu d'avance, il les a aussi prédestinés à être semblables à l'image de son fils, afin que son fils fût le premier-né entre plusieurs frères. Et ceux qu'il a prédestinés, il les a aussi appelés. Et ceux qu'il a appelés, il les a aussi justifiés. Et ceux qu'il a justifiés, il les a aussi glorifiés. Ah, voilà. Donc, il y a Awa Paul Azali Kolakisabiso clairement. Le Kola processus, il y a vocation, Nengenzambe Asalak. Ezali Balobi Nzambe Ayeba Kabatu d'avance. Donc, Ayeba Kabatu. Avant que tata na yo ayeba yo, mama na yo ayeba yo, bandeko na yo, Nzambe ayeba yo utakala. E batu oyo ayeba, abongisa deja, ndenge bango bakozala. Il les a predestiné. Pona nini? Wana tozana kadre ya musala ya Nzambe. Il les a predestiné à devenir à l'image de son fils. Mwana na ye, Yesu. Alors, tant que vous êtes prédestiné, awa, et que vous êtes naza déjà écarté, nga naza ailleurs, non. Prédestination, awa, nenge na koloba tango, la pèse exemple, est clair. Tant que totongaka, banda kwa Nzambe, totongi banda kwa Nzambe, ba tchie porte, ba tchia liste te, que tant que zotonganda kwa Nzambe, voilà, na église oyo bat bakokota awo eza oyo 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 te yomoko soki molimo santo a touché yo to oyoki appel yankolo oye kokota na église okoti na porte wana ofandi pe okomi na yo membre ya église lobi lobi okomi serviteur diacre parfois okomi pasteur ya église wana
On n'a pas destiné, on n'a pas dit que non, il faut kaka mutu songolo ba kombo e komama, mais o ya lingi ne akei a bénéficier na ba avantage o izana esika wana ndenge moko pe na lobiko kolobate ke nzambe déjà a prédestiné banani ba kokena lifelo banani ba kokena lola te lobiko ba tiango na disposition a batu nyonso mais yonde ko décider ngana ndimeli Yesu Kristo lokola mokonzi na ngai pe mobikisi na ngai a ce moment lobiko ekozala na disposition na yo. Voilà na prédestination au bazolo bla ao. Alors tangu nzambe abongisa déjà que batu ona yeba avance il faut ba koma na image ya mwana na ngai Yesu Kristo. Alors tangu nzambe akosala nini akobenga batu wana ekobenga wana yangonde tuzobenga vocation appel nzambe abengi yo na musala wana et tangu sikoyo abengi parce que biso batu nyoso tuzabati ya masumu nzambe sala kanini ako justifier biso kokomisa biso batu ya bosembo ba juste ndenge Rome 8 et lobike maintenant il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Alors, tant aussi que okomi justifié, nzambe suka nango ko sala nini aku glorifier yo gloire na yenkembo na ye ekolanda yo. Alors, c'est pourquoi bien-aimé yo muto ozana vocation nzamba bengi yo na musala na ye atako pasi ezali atako mikakatano ezali mais lokola yo ozoko sentir na kati na yo ya un ressentiment donc un ressenti na kati na yo zo sentir ke nzamba benga yo quel que soit ba difficulté ya musala na yango mais yo kokoba ko sala musala ewana oyebi ke nkembo zo zela yo na sima. Alors yo muto benga ma peut-être na musala mosusu peut-être yo zana yo ba bengi yo na musala ya politique babengi na musala ya commerce, babengi na musala oza peut-être artiste, oza peut-être athlète, eza pe nzambe abengi yo, sala yango parce que za talent nzambe apesi yo. Koloba te ka kotoyo nazomona clair te, kotoyo nazozwa te, alo tikana koma pasteur, tikana koma évangéliste, tikana koma prophète, wana ozali na kati ya vocation na yote. Donc yo moto oza na kati ya vocation na yote bien-aimé okozala dessus okozala dessus et surtout na batango oyo tozana yango batu mingi parfois akoko bebisa kokwesa kondima na ye. Pourquoi? Parce que il n'est pas dans sa vocation eza mosala na yete et mutu oyo aza na vocation te na musala paza musala ya nzambe okosala nini parfois misu na yo ozala tourner vers l'argent et kozala tourner vers les biens matériels et kozala tourner vers la gloire parce que ezali vocation na yo te mais mutu oyo aza na vocation quelles que soient les difficultés ye akosala musala wana ndenge Yesu Kristo azaiki awo ndakisa na biso oyo tolandaka tango nyonso Yesu Kristo ezalaki awa Yesu mbongo ezalaki ba bien matériel ezalaki kasi alandaki yango te parce que objectif na ye but na ye raison na ye ya koyela awa ezali koya kosala musala na nzambe kokokisa volonté ya nzambe. Alors nzambe abongisaka gloire na domaine nyonso soki oza na kati ya volonté na yo quel que soit le débit ou ya pasi mais sukana yango okoma la gloire parce que nzambe abongisela yo na musala wana. Alors lelo lokola eza journée ya prière pona ba vocation vocation oyo za nango ozala serviteur de Dieu ozala politicien ozala artiste ozala musala nini osalak mais besoin ya soutien ya mabondeli ezali même na Bible sokutoke na mokanda ya 1 Thessaloniciens chapitre 3 verset 1
tozomona Paul oyo akutanaka na Yesu na nzela ya Damas. Paul oyo azalaki apôtre ya monene, apôtre ya nguya, mais il avait aussi besoin ya ba prière, ya soutien, ya prière. Alors, on a 2 Thessaloniciens 3, na verset 1. Yokanen balobi, au reste, frère, priez pour nous, afin que la parole du Seigneur se répande et soit glorifiée comme elle est chez vous. Paul alobi, bandeko, bosambela ponabiso, ponanini, po lilobananzambe, e panzanape, e nabisika mususu, ndenge epanzana epa na bino, bino bandeko ya Thessalonique. Pe lilobanzambe, eza la glorifier. Parce que lelo, tozali komona ke, lilobanzambe, bisika mususu ezo teyama, mais obstacle ezali ebele. Lilobanzambe ezo teyama, mais ezo tcholama. Yango Paul a sengi prière awa. Na vesede alobi, et enfin que nous soyons délivrés des hommes méchants et pervers, car tous n'ont pas la foi. Paul a sengi prière, soutien ya prière, et pas bandeko, parce que pour ça, azanango ke mosala oyo nzamba bengela bango, yako panza sango malamu, mosala wana esale malamu eresi. Pe, liloba ya nzambe, to evangile etyo la mate, me ezala glorifiye. Yamibale asengi ke bandeko basambela poete bango bazala delivre na batu oyo bazali ba méchant pe pervers. Donc jusqu'à présent, les méchants sont là. Les hommes pervers sont là. Et batu wana bazo lukako sala obstacle na oyu ezali la prédication de l'évangile. Oyu avancement ya évangile ba obstacle eko salem. Mais Paul a lobi ke tous n'ont pas la foi. Batu nyonso bazana kondimate. Divergence eza mingi na mokili oyu. Tozana batu oyu bandimelaka Yesu. Ba mususu bandimelaka na bango Yesu te. Et c'est possible que va s'opposer na oyo ezali évangile. Yango Paul a sengi secours ya bandeko, l'intercession ya bandeko poete mosala oyo nzambe abengela bango esalema malamu. Et na Philippiens chapitre 1 verset 19, Paul toujours na cadre wana azali ko senga lisusu, azo konte na mabondeli ya bandeko. Bon, so to bana verset 18, Philippiens chapitre 1, to bana verset 18. Qu'importe de toute manière, que ce soit pour l'apparence, que ce soit sincèrement, Christ n'est pas moins annoncé, je m'en réjouis. Et je m'en réjouirai encore. Verset 19, car je sais que cela tournera à mon salut grâce à vos prières et à l'assistance de l'Esprit de Jésus-Christ. Paul a lobi, ata kondengenin. Yebake, eza na apparence, la pomona kanamis, eza dans la sincérité, au moins Christ azali annoncé liloba ezali koteyama. Liloba ezali koteyama. Alors, alobi nazali ko konté na soutien na bino na ba prière na yebike malgré l'opposition, malgré ba obstacle, mais eko tourner pona lobi konangai. Na nzela nini? Grâce na mabondeli na bino. C'est pourquoi vocation nyos, appel nyos mutazui,
ils en a besoin, il y a soutien, ma bonne de lit, il y a bandeko. Paul Azaki, un grand serviteur de Dieu, mais Asengi soutient ma bonne de lit et pas bandeko. Et Azo compte que Nenge bandeko bazali ko bondela ko soutenir bango na prière et nyonso e ko tourner pona lobiko na bango. Voilà, oyo Paul Asali. Et Paul makambo azo sala awa ayekolango na Yesu Kristo. Yesu Kristo na Matthieu 26. Matthieu 26 sont autant na verset 37. Toyebi histoire tangwa pasi eyela ki Yesu il faut aleka akokisa mission nzamba tindla ki ye na verset 37 balobi il prit avec lui Pierre et les deux fils de Zébédée et il commença à éprouver de la tristesse et des angoisses. Il leur dit alors, mon âme est triste jusqu'à la mort. Restez ici et veillez avec moi. Donc, Yesu, Azui Pierre, Azui Ban Zebede, Jean et Jacques, a isolé Bango, a memi Bango, bakenko soutenir ye, na mabondeli. Et tango, bakeyikuna, atiki Bango quelque part, ye apusani liboso, akeko sambela. Azo konte que Pierre, Jean, na Jacques, bazo soutenir ye na prière. Mais tango azongi, ayeko kuta balali, ye sobani ko regrette, bokoki ko veye na ngaite, panda iner. Ayeko si bo sambela, veye e prie, pour que vous ne tombez pas dans la tentation. Donc tout le monde a awa que le Seigneur Jésus Christ oya zali nzambe, oya zana makoki nyonso, mais azape na posa ya soutien na prière. Vocation, nzamba tin la ki aya kukufe la biso, abi ki sa biso, mais il avait besoin de la prière, ya bandeko na ye, ya ba disciple na ye, soutien dans la prière. C'est pourquoi, bien aimé, lelo ezali journée mondiale, ya prière pour les vocations, quelle que soit vocation na yo. Oza la journaliste, oza la politicien, oza la commerçant, oza la artiste, oza la sportif, vocation oyo zanango, yebake nzambe mutapesio, ye mutapesio talangwana. Mais tu as besoin ya mabondeli, soutien ya mabondeli pour la réussite ya vocation oyo yo zanango. Parce que nani tomoni awa, Paul, adversité ezalaki, opposition ezalaki. Tout le monde aza contenté na musala oyozo sala. Moto nyonso aza d'accordé na musala oyozo sala. Opposition ekozala. Alors pour o surmonter ba opposition wana, il faut ozala soutenir dans les prières. Ozala pasteur, ozala nani, besoin ya soutien ya prière ezali. Alors c'est pourquoi lelo il faut to bonde la pona batu nyonso oyo bazali na vocation oyo bazana appel ya nzambe na domaine songolo. Voilà pourquoi to lingaki o comprendre oyo ezali vocation pe o comprendre que dans la Bible ezali na ba même ba oyo na Bible ba kutanaki na ba opposition ya ndenge na ndenge na domaine na yo. Lelo tomoni batmosus par ignorance ya kozanga koyeba ke la vocation e utaka na nzambe, nzambe ne mutabengaka bamosus pona mosala oya zanango ake kulukanganga akoti na maison ya magie abandi kosala ba pratique moko magique ezali malamute. Tika oluka soutien ya mabondeli pona réussite ya mabonde ya vocation oyo nzambe abengi yo. Yeba ke mosala ozo sala nzamba yeba yo avant même la fondation du monde, avant obotama na libumu ya mama na yo. Mama na yo ayako yeba yo en retard, mais nzamba yeba yo utakala. Peut-être ndeko
yo obengami pona o sala musala peut-être na l'état obengami o sala na politique o kamba batu na politique kumisa nzambe pona musala wana parce que ezali aujourd'hui ezali talent o nzamba pesi yo et na talent wana ozana yango soutien na yo tika olukango na nzela mabondeli ndenge tomoni awe Yesu Kristo aluki soutien ya mabondeli tomoni ba Paul bazoluka soutien ya mabondeli et yope ozali moto lokola ngai tika oluka soutien na mabondeli et ba sal na nzambe bazali ba ban na nzambe bazali oyo bako soutenir yo na mabondeli et binope bande kozola na ngai biso toza ba sal na nzambe nzambe bengi biso mais po mosala oyo abengeli biso ekene liboso il faut bo soutenir biso na mabondeli parce que tozali pe bato lokola bino tozali na ba faiblesse tozali limité na ba makambo ebele mais eloba Paul que votre soutien dans la prière fera que makambo nyonso est tourné na lobiko na biso pourquoi tokosala mosala na nzambe mais après biso moko tokozala rejeter et pas na nzambe parce que tosali mosala malamu te parce que tokoka kite to accomplir mission oyo nzambe abengela biso te c'est pourquoi bien aimé nous avons besoin de vos prières pour soutenir biso na ba prière na bino ezana bo senga mingi pambate tozana yango posa domaine nyoso zango bien aimé yebake ezoko nécessité oyo ezali mabondeli parce que tant tozo bondela nzambe oyo abenga yo na domaine wana nzambe wana ako continuer kozala na yo tango nyoso Yesu Kristo tango azalaki na mokili awa lolenge wana azalaki kovivre Yesu azalaki kokende tango nyoso kobondela e tango amoni ke tango ya pasi eye makasi asengi soutien ya mabondeli bien aimé tala tozo traverser ba temps difficile tika to se soutenir na mabondeli prier les uns pour les autres. La loi de Christ, c'est quoi? C'est soutenir, comme ma fardeau, les uns les autres. Yomutu osamakas, si pote oyazali faible. Yomutu olamuki na prière, bonde la paix ponande kumusus, peut-être aza fatigué. Et tant union si otelemi ponama bondeli, kanisa pe bande kumusus, na mosala oy bazanango, na vocation bazanango. Poete basala musala wana malamu eresir parce que soki vocation yo smuto azana yango vocation wana esali malamu bien aimé kansana nu na mboka lokola oya biso RDC e belé ya batu oto zana bango mutuna mutu azana vocation na ye soki chaque vocation ezali ko resir za ko sale malamu mboka na biso e okene liboso société na biso e ko avancer c'est pourquoi nous devons nous soutenir dans les prières. Voilà oyo ezali exhortation oyo nalinga ko partager na bino na mokolo oyo ezali mokolo ya mabondeli pona ba vocation et tokende ko sambela. Yawe mokonzi topambolio pe tokumisio yo oyebi ndeko moko na moko ndeko mwasi pe ndeko mobali pe oyebi appel oyo ye azwa epai na yo vocation oyo azana yango nzambe tika mokolo oyo moto na moto a découvrir vocation na ye ezali nini appel na ye ezali nini raison na ye d'être sur cette terre ezali nini o père Dieu tout puissant to yebiete yo olakisaka yonde olobaki invoque moi je te répondrai et je te ferai voir des choses cachées, des choses que tu ne connais pas, des grandes choses. Nzambe, tika mokolo mwalelo, ezala d'abord moko na moko, a découvrir appel na ye epai na yo. Talent oyo pesa ye. O père, to yebiete, na moko yo pesa, likabo songolo. Tika nkolo, a ye bako contribuer ango pona avancement ya église, avancement
ya mboka na biso père tikete kombo na ye ekumisama nzambe lolenge moko Pierre asenga kina bandeko basambela pona bango bazala délivré na bato oyo bazali ba méchant pe bazali pervers nzambe tikape ndeko oyo azo sala musala na domaine na ye azala artiste azala médecin azala politicien azala serviteur de Dieu Seigneur tikaete oyeba kolongisa ye na ba, na adversité nyonso oyo koyela ye tozo bondela pona ba médecin oyo mikolo bazwi musala munene ya kosunga bandeko na tangu ya pasi oyo tozala ba maladi ya ndenge na ndenge nzambe tika ete osoutenir ba médecin pesa bango sagesse pe intelligence pe tika bolingo ekola ya koprendre soin ya bandeko oyo bazali touché na pandémie oyo o père céleste de tout puissant tika ete na mawa na yo yo oyeba koyokela mokili mawa limbisa biso nzambe tosali mabe liboso na yo limbisa pe seigneur tika kanda na yo e longwa likolo ya moto oyo osali na image na yo tika mawa na yo to vivre ango pe seigneur à la fin toloba ete soki nzambe te nani akokaki kobikisa biso pambola ndeko moko na moko oyo azolanda biso petika mawa na yo ekitela ye faveur na yo epesemela ye pe kimia na yo eza na ye pambola pe oyo ezali chaîne oyo Lingala News batela ndeko pati pe tombola oyo ezali mosala na ye tobondeli bongo na kombo na Yesu Kristo amen.